Merci. Remarque papa Salebiso, pour être sûr que tata moni erreur atiki yango, toko kansake ezali kaka malamu. Yango tangu ya moni akebisi. Toyoki yango peo ya yebi likambo, papa tuni akwa kopesa eya. Toyamba pe totonda maloba papa pesi biso pe ba remarque asali biso. To corriger yango mbala moko tozongisa originalité ya ba kantiki kimbangiste. Totonda yango na kombo misato ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Santu. Kombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Papa totondo botondi likambo yebisi biso ekoti tout droit na mitema na biso. Po tango so na yaki na nkamba obengaki ngai. Tango obengaki ngai na kati ya ndako yebisi ngai dirigeant okotisi biloko ebele na kati ya musique na bino. Alors tango ezoko beta na ezo passer na ba télévision ba clip bana bazali kobina. Alors bi papa merci. Et puis oyebisi biso ke ba originalité na bino mosusu bazali kobosa na yango. Na banzemo mosusu oyo akala ezalaki ndenge bimaki mais tango ba musique ekoti tozo bongola yango. Papa likambo wana ekoti na motema tout droit. Et là, on senga parce que le département de chant est au salaté. Ce département de chant est au salaté, papa biloko nyonso wana pour biso na kati ya dirigeant toyebi matei oyo babengi sensi. Nzembo nyonso o sika nyonso ekozala. Il fallait mama il fallait la censure. Et papa représentant azali wana a salisaki biso to senga asenga ki ba technicien censure. Pour na koyeb sa sensible zali la niveau nyonso. Yango papa toyoki. Et ça li biso passe côté na mitema. Et là to senga to zali bana. Tant to zokende to koyeb sa likambo wana to ko sala makasi. Pourtant bana so basala régiment to yeba kate. To ko sala makasi ezala biso nyonso o to tiaka ba clips na télévision. To tiaka ba CD to ko kotra likambo wana papa pour être likambo wana esila. Et puis, à la telkin de Gazela, papa mambo pe, biloko ba pe sa modam so ya ka na bisote, sika basala ngo to koyeba te. Mona boto zali te ba lexique côté mona mosusu. So ba moni ke loko les aima la moté elekate. Papa olimbi sika ka to sengi to zali ban. Olingoma Molimo Santu, benga kala to yemba tant to yemba ka to ko bina te. O nyo to sala ka ezali di sumo monene ko na biso. O dio tatanza mbo bisa li mobeko. Papa to côté les camonons au état biso ba dirigeant to ko sala réunion pour to yeba to ces personnes zamena biso limbisa biso nyonso papa limbisa biso nyonso to zabata mabunga parce que biso bato ya mokili balanda biso mais biso to ko kende na mokili te pour to moni biloko bazo sala kuna biso to koti yango biso ba dirigeant to mekaki ko sala biloko wana mais to pekisi yango makasi to ko côté la papa pour te migoloko ya o sepela limbisa biso encore limbisa biso na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. La parole. Biso papa, tout cela qui déjà remarque la fois passée. Il y a le 17 mars passé. Batunyo surtout ba fiti senyo na ba invité bazalaki na biso. Bayoka ki remarque wana salaki biso. Tozana yango papa tout droit na cœur. En plus de ça, bana surtout de par le monde. Tout le monde yebi les lots flétistes surtout. C'est vrai. Tous allez na bana ou tous allez kotam sa papa. Motazali na bongo na ye na motema na ye. Mais na niveau na biso de par général, ma nation na biso, ma province na biso et ma commune même, ba yebi déjà les Cambodge. Et même na fin fond côté à ma section. Banania surtout, Bazali averti dans les Cambouana que Tokoti Kozonga les sous Bozo Bawana T pour les kaki la fa passer. L'émission de encore une fois papa, niveau autour papa président d'idée autour de Bayango, tous allez collander l'ango de temps à autre. Même tout de suite avant que Outa Robima, tout le bel qui a un banna ya Bongo Bauti au agrémenté Bissau. Et Wana tout est liquide. Et comptez sur vous, papa. Na niveau africain, tous allez kokende, tous allez kolanda ndenge yorulinga,
que tout ça là pour la musique na biso. Et de temps à autre, bah comité na biso au niveau technique, parce que veiller na yango papa. Encore une fois, Olimbi Sabana, Olimbi Sabiso nous surtout allez ba chantre, vous allez ko yemba banzembo, Olingi to landa ndenge yo ko sepela papa, yo sepeli, biso petit sepeli. Tout ceci boye na comment na tata mwana na santo. Merci papa na komba tata mwana bitata mulimo santo. Papa liboso totondi botondi pamba te tata soka moni mwana abandi kotengama esengeli tata abenda matoi. Papa topesi merci na matoi obendi biso. Ya solo epai na biso to insistaka papa. Originalité na biso ezali nzembo ndenge Angelo apeseli yango ndenge wana toyembelaka yango. Cheteki ye wana identité na ye yango wana. Yango wana tolingaka te. Angelo apesi nzembo biso tobandi ko corriger et pas na biso tomonaka lokwa tobandi ko corriger tata Nzambe. Alors wana penza biso tolingaka yango te totelemelaka yango. Pona koninga na papa totelemelaka yango. Lokola pe outi ko benda biso susu matoi papa tokotelemela ngo susu koleka poete biso toninganaka te. Tango tozoyemba totelemi originalité ya église yango wana. Tokokolanda bato libanda te ya solo bana tango mususu mwa dépassement ezalaka. Kasi tango nyonso papa tozali kobenda matoi pe tokobenda susu matoi koleka poete ikambwane mona na susu te. Sinon papa totondi botondi topesi merci pona likambo yango tosisi bongo na komba tata mwana bitata molimo santo. Amen. Komba tata pe mwana pe molimo santo. Papa ya solo soki tata lingi mwana na ye atu mama ko sala kaye remarque ko sali biso papa ekena mitema na biso. Il a kisi te yo penza olingi biso bana na yo. Ya solo ndenge tolobi ndenge bakulu to balobi awa remarque ko sali biso ekoti na motema na biso. Ya solo papa oyo lobi to ko sala effort na tine te yo ko sepela papa mati yo soko sepela za mapambole pa na biso. Ya solo eloko lobi wana ekosala maka. Tosengela ngaka bolimbisi liboso na yo Nzambe na biso. Yo ndo bolimbisa biso, yo ndo kopesa biso makasi na tine te to kokomisa likambo pa ya bana ba koyoka ba kosala yango. Yango to kena komba kama pe mo santo. GG qui lelo Nzambe la misato opesi biso ba GG qui remarque wana. Na kamba pe olobaki papa tozali koveiller nango makasi surtout ebeteli yana ya bana ya biso ya poto papa ndengo olobaki nini CD wana yaki toyoki na nongo te tozosenga papa sitra ko kopesa biso yango otomeka koyoka mais ndenge olobi papa toza koveiller makasi kozongela suku biso wana te papa ntango nyonso toza koteya bana eza kaka bamosusu eza motu makasi papa nde tosengi mpe na bagroupe nyonso lokolo ezali awa nini o bautilisaka sente papa na kati ya sente soko oprogramme yango biloko nyonso ezali na kati badrum bagitare électrique malamu tokokotika mpe yango ezobebisa lokolo na biso nde yango tosengi kaka bolimbisi papa yo ozali tata na biso malgré nyonso eleki papa limisaka ya biso tokozongela suka mozoba wana lisusu te nasisi bona kombakitama na biso na remarque nde président Salori na banzi papa osolandi yango likambo esalamaka toujours tango makelele bimaki na bainstrument électrique nde obisaki biso obengaka biso na nkamba to otindaki biso totambola tokendaki bakongo tosensibilizaki bato nyonso kuna nao elekaki Nzambe rapport ozwaki yango na banzi likambo ezali mpasi tolobaki quand même na bayembi surtout na biso tozoma vocal tolobaki yango mingi ke bozokota instrument tozobosa identité na biso mpona gaki papa ndenge olobaki toyebisaki ke non papa alobi ke non totika bainstrument électrique tozonga na siège ndenge biso tozobeta bino gaki papa alobi ke non bozonga kaka na accordéon sans instrument mosusu parce que na kati ya sente wana ezalaka programme na drum na kati sa biso makambo nyonso alezoyebana te ezali gg ezali gaki yango na papa tosengi bolimbisi mpe yo moko obongisa na mayema tikali nakoma tata molimo santo amen.
tata molimo santo biso na kora Yerusalemi toza na témoignage mpona ntina makambo oyo uti kolobela biso na esika oyo ntango papa diangenda kontima papa azalaki na biso elongo tobandaki koyemba kora Yerusalemi mbala mbala awa na centre bapesaki biso mokolo mosusu tobandaki koyemba ntango toza koyemba bana babandi koningana awa kaka na esika oyo tozali awa kaka esika mpe ofandisi biso bana babandi koningana na esengo wana bazalaki nango baza koyemba tomoni papa abimi papa azokengela biso na rido awa biso tozosepela kaka tozomona ka esengo bana bazoyemba bazoningana ntango papa abimi togangi papa oye papa abimi atomboki alobi kata alingi koyoka nyonso boza koloba wana te tobandaki kolela bana babandi kolela alobi nakotumba bino soki bokokontinue lisu na biloko wana bino bozali choral mare bato bokolakisa na bato na ayebisi bino bobakisa makambo ya koningana mpe ya kobina nalingi komona yango lisusu te ata mokolo moko namona yango lisusu te tosengaka bolimbisi yango tobenda matoyi na kora Yerusalemi tozongolela lisusu eloko wana te po ete bana balelaki papa alobi soki bomeki mokolo mosusu na kokomplike bino papa dirigeant mpe toza na ya kokomplete maloba mosusu komba tata mwana mosantu papa likambo ya makasi ya komplete eza te nazobakisa kaka na témoignage ezalaka boye tobanda koyemba awa bana bazalaka koningana mwanani ezwaka mwa nzembo ezwaka isengo bana bazoningana papa diangenda aodonke biso awa nzoka na chambre azalaka asiliki papa donc asili kaka na ndenge moko kulu ya makasi era asiliki ayaka boye abibilaka ndeko na biso musu wana yakenda mukoto papa emeye nde mutabana koyembisa na yen longi na bana lozaka bana baza ko bouger bana baza ko bouger der kaka papa komi ganga boye papa lubiso ki bosaka na ko compliquer ka biso mama bibi abima kaka boye papa papa kutu miso atalaka mama bibi Allah liku mutakamba zaka na sima boye mutakamba baluki ya kaka boye papa miso atalaka ye kaka mutakamba kutu nasira azongela ko azule ti koko mikala zaka na ndako abimi era abimi albi abondi papa e bana papa albi biloko bana bazosala bango te bana Yerusalemi te baba ko sa pamba boye pamba te exemple bandi pana bandi kaka itamboli par to bondi de papa tellement ko lelele kaka mingi ti atelemi ye moko ayaka basusu aka bondi la biso ya seksi biso ndeli kamone zaka makasi ndeli mo témoignage de papa na komata na mwana kwa santa santo enfin biso na cadre choral interieska tozali koveille makasi mpona likambo wana soki banzembo na biso toyembaka na originalité lokola oyebisi biso tokoveille makasi mpo ete likambo wana ekota kati na biso te epuis mibale nazali mpe chef de division oyo atalaka bamouvement na kati ya ville ya Kinshasa tozali komeka koveille likambo wana na nzela ya papa représentant pamba te mikolo milekaki toyei kozwa baremarke mosusu bana na biso mingi oyo bazokoyekola na ina soki basilisi na ina bazali koyemba kitoko bakomi kobenga bango na bisika mosusu po ete bakende kobetaka musique na bagroupe non kimbangiste kasi toyei koremarke 2 personnes tozwaki barapport na bango topesaki rapport ya papa représentant bazalaki convoqué na niveau ya représentation provinciale bana wana lokola basengi bolimbisi bazwaki balettre ya blâme soki bazongeli lisusu bakozwa etumbu yango lola biso baresponsable ya mouvement nyonso tozali awa toveille na bayembi na biso mingi bazali kosilisa na ina soki bainvite bango na bagroupe non kimbangiste peut-être bagroupe de réveil bagroupe mosusu bazokona kobetaka kuna yango wana papa meme likambo egaki tozali koveille makasi po ete barythme wana basystème mosusu ezokokota na kati na barythme musical ekokosila eloko wana nazosenga oyo papa opesa ngai makasi opesa ngai bwanya opesa ngai mayele opesa ngai nyonso oyo esengali po ete mosala moyo oyo opesi ngai na kati ya ville ya Kinshasa mpona likambo etali bamouvement eke liboso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo molimo santo nzambe na biso topesi merci ndenge obengisi biso awa pamba te likambo oyo ya koyemba c'est vrai yango eza kopesa mobulu mingi na bajeune na bamama na kati na lingo
la remarque oyo osali papa ezali mpenza fondé biso nyonso tozali touché na baremarke ndenge toza koloba awa toza kosenga nde bolimbisi papa pamba te esika mosusu mpe tokokende te tokosala makasi mpo tomeka koredresse lisusu etamboli ya banzembo tosimbaka originalité ya banzembo ndenge yango ezali pamba te ndenge papa alobaka na biso mokolo mosusu ke banzembo boyembaka il suffit olongola kaka note moko ndenge bazwilaki yango ali baangelo bakende ba bamoni ke eyo ekomi eloko mosusu eza ya bango te mpo ndenge bapeselaki nzembo wana bino bokubakisi oyo ya bino ali bango bakende ba yango wana papa tosengi bolimbisi tozali kaka bana ndenge tolobi toyoka na biso banso ndenge toza baresponsable ya koyembisa ya koencadre baninga na bagroupe mpona koyemba tosala nzambe yo sunga biso mpo ete moye tokoloba ekota na mitema na biso banso tosalela yango pamba te soki oyo nzambe osepeli biso tozwi mapamboli mais soki osiliki mpasi eyeba na biso nasilisi na kombo ya tata mwana molimo santo amen tata mwana mpe molimo santo papa ngai naza responsable na choral central angolaise esolo nzambe na ngai likambo lobi na ntongo ntango obimaki ntango toyebi banzembo awa e na suka ntango oyebisi biso ete oza na remarke okosala makanisi na ngai mpe ekendaki mosika eba ete nzambe asepeli kasi na suka alobi remarke ezali ntango nabimaki makanisi na ngai ekendaki mosika esolo nzambe na biso oyo remarke osali ezali ya solo korale moko te ezala biso ndenge toyei kofukama biso nyonso toza concerne po ete koninga na kati na korale tokosalaka yango maimmanso oyo yo osili kosala remarke groupe moko te ezangi kosala yango papa ye kofukama epai na yo nzambe na biso po ete yo kokolimisa biso po ete soki yo omoni mabe yango nde oyebisi biso po ete tokokozwa nzela ya kitoko yango mosusu akoki kozala te oyo akoki kobikisa biso soki yo nzambe yo olimbisa biso te yango tosengi nzambe na biso olimbisa biso opesa biso nde makasi po ete biso mpe message oyo yo opesi toyeba kotransmettre na bana po ete bana bazala na toyi ya koyoka biso banso tolanda ndenge oza kosenga nzambe na biso na kosenga bolimbisi likambo oyo nakanisi ezali un peu général oyo na nini ezala mokolo moyenga ndenge totambolaka soki totambi biso banso ezala na défilé etamboli eke ezalaka mwa pasi wana soki mpe bandeko ndenge ezalaki na ntango na kala bandeko na biso bapie gauche ete bazwi responsabilité na bango mpona kopekisaka biso ntango mosusu na milongo ndenge tokotambolaka nzambe nakanisi kozala mwa malamu ete basusu bakokanisa ke na koningana na kosala ndenge na ndenge kotambola mabe eza esengo nzambe aza kosepela enzoka nde toza kobungaka yango nzambe na biso soki bandeko bazwi mpenza likanisi wana ete basurveillaka ata biso na banzela to mpe na bamilongo ndenge toza kotambola ekozala susu eloko moko malamu po ete moto na moto oyeba ete natamboli malamu to natamboli mabe sino nzambe na ngai nasengi pardon na oyo etali choral central angolaise ndenge bambuta na nga mpe mosusu basengi na kombo na tata mwana mpe molimo santo ta mwana mpe tata molimo santo papa président provincial ya bajeune manso ezali kolonga na esika oyo bato mingi bazala la base ya kokotisa yango ezali biso bajeune soki otali ata dirigeant mama bango lokola bakomi na bango bamama eyembeli na bango ata défilé na bango na molongo okomona pena ya limemia nyonso mpe na kimia kasi biso bajeune kino na baparoise na biso ntango mosusu mbondo ezali kobeta nango malamu me badéfilé mosusu kokanisa bazali koyekola yango soki bisika nini donc na bastructure nyonso na baniveau nyonso biso bajeune bato tozali kokotisa mobulu makasi kati na esika oyo esepelisaki biso mingi na conseil provincial tozalaki nango sete ezalaki mingi na administration mpe na évangélisation mpe lingomba na niveau ya ville ya Kinshasa etelemelaki mingi makambo nyonso to wana nde papa na kombo ya bajeune nyonso tokoveye likambo oyo ezala na baprésident na bacommune ezala na baparoise na biso kobana na etamboli na défilé kobana na eyembeli mpo likambo yango ezonga lisusu te nde papa tosengi bolimbisi na bajeune mingi oyo bazali la base ya kokotisa likambo oyo na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen.
merci papa nde opesi biso parole ngai nazali responsable na chorale ya Fareki baremarke nyonso osali biso toétudie tomoni mpe epai na biso te mokie ekomi kokota esengeli te na biso surtout bana ya Fareki ekoka kosalema bongo yango tondimi tokoluka tosala effort ya kobongisa po ete masi makobisama ndenge yo ozali kosengela biso nde na ntina na yango tosengi bolimbisi na kombo ya tata mwana mpe molimo santo papa simoki bakengani nzambe na biso biso nasengi merci ndenge nakutamaki na rencontre oyo obengisaki baresponsable nyonso na niveau généraux mpe nationaux mpe province baremarque oyo papa osaleli epa na biso nyonso ezosalama mingi yango nalingi kosenga na bagénéraux nyonso bazali awa likambo oyo obetela mpe sete makasi na kati ya ngola surtout Fliki Brosket Faki Brosket botalela biso likambo wana kobina eza makasi na kati ya église na baibi bembe na ba mariage botalela biso makambo wana après ba modification ya banzembo biso ba dirigeant ezali ebele papa directeur général talela biso obosa na biso te pourquoi toza musika soki bobosa na biso ezali pasi église na biso ezali universel obosa na biso te yango nazalaki nango na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Nazali responsable de la jeunesse nazali deuxième vice-président général papa ya solo remarque oyo osili kopesa biso ezali biso la jeunesse oyo yo otielaka motema papa yo opesaki mokumba na la jeunesse mpo ete mokili mobimba ekoka kolanda ndenge ezaleli na yo ezali ya solo na ntango tozalaki bana moke ntango papa Fumalongo papa Diangenda Kuntima même soki défilé ya pambo oyo soki ke ozali koningana makasi okomona papa akobenga mpe akolobeka ete ya solo bana na ngai biso totambolaka na fierté nyonso tu kasi koningana makasi ezala te soki otali mpona ndenge tobandi kobongola banzembo papa ya solo ezali kosala pasi pamba te yo olobi ete identité ya kimbangisme esengeli échange te me biso tobandi komona ete malamu tokopie bato ya libanda nde ezali malamu biso na kati ya baresponsabilité opesi biso na bamouvement yo otiaki biso esika moko kasi lokola tozalaka na ngonga ya kovanda esika moko te mpona koyekola etamboli malamu to ezali ya mabe mpo tokoka kosembola yango na boyokani ezali kopesa pasi tokomi kotala na kaka ata mabe ezali kokola moyen tokoka kozala esika moko mpo totelemela yango ezali te zongisa biso esika moko papa tia biso na se ya makolo na yo ndenge yo okosepelaka mpo ete totambola ndenge liloba na yo ezali kotinda biso oyo nazalaki na yango nasuki boye na kombo tata mwana amen. Attaque responsable ya Rateki papa nayoki basite biso mpe awa ya solo remarque wana mpe biso toza donc tozosoutenir yango pamba te biloko nyonso bakreaka wana elekaka na etando like wana oyo ya Rateki yango tosengi mbala oyo na baresponsable nyonso banzembo bazali awa parce que biloko nyonso bazocreye na bandako na bango bazokaka bayebi kena facilité ezali na Rateki ekoleka senga parti ya lelo bango nyonso bazala bazoyoka biso oyo nyonso elekaka wana baformateur ya bandako wana ekoleka lisusu te oyo balingi baza baprojet ya kocreye banzembo bandako na bango ekoleka lisusu te papa ya solo pamba te média eza 4e pouvoir média nde eza na pouvoir
to na puissance ya imposer culture mais dernier ko la sa identité église qui maniste ce qui médias ils diffuser n'importe quoi en tout cas ya monde ba tunyo so mukili wa copie ya on te signer une fois pour limbisi papa pour limbisa biso amate wa to citer biso mingi ko créer tant télévision ezalaka te ba créer par amate depuis au moins télévision bimi tout a initié moi nzembo na ye a créé orchestre na ye a créé moi groupe moi GG na ye a créé symphonie na ye pour aipi que faciliter ezali na teleke koleka entre les bien biso heureusement au 5 biso avant qu'on te bazawana et koleka les sociétés papa ni asa ina na kwa msita kwa buta kama kita kama mona tata ma pe mulimo centre na mao matali raterki ya solo raterki za na bambeba mingi papa si mutumba mpianga na nzamba ya biso directeur général a wut ko yesi ka o utie yesi ko ngana sepeli ke makambo tango ezako lobama ya ali pambate mi tu nde sala kalikambo soki likambo wuti na likolo ekiti na biso tozana se ata oboyi koyoka bitumbe bandi donc to sepeli mingi ke likambo wana ezako lobama ya ali o nyonso elikaka na rateliki ya kala ekoleka susu te GGQ ezali na électrique elobemi ya malamu ekoleka susu te biloko nyonso ezalika bezo sala bisala sala ekoleka susu te botondi botondi na kosenga na bambuta nyonso tozali awa ya solo ndenge makambo batei biso lelo nzambe azali dictateur nzambe azali démocrate biso nyonso toyebi ete yo ozali nzambe ya biso okwa kozala meme te ko opesa biso maloba ke moko na moko aloba pamba te yo ndo osala biso ezali occasion opesa biso po ete vraiment tosenga bolimbisi bato bazalaka na baprovince bayebisaka biso bato kisasa boza teti ata ozoloba na papasi moke mbango soit totelemi ou soit tovandi aza ndeko na bino te aza tata na bino te aza nzambe nzambe balobaka na ye boye te lokola camarade na yo yango wana occasion oyo opesi biso remarque na kanisa eza occasion po ete biso nyonso tolongo na bakiti wana tokokani na ye te bible aza koyebisa biso ete soki nzambe asepeli biso tozwi mapambo mais sika boye maloba oyo olobi awa olobi clairement kosepeli te e bato mpe oyo nyonso baza kobenga na nkamba balobi basepeli te yango wana oyebisi biso banganga nzambe minene bazali awa bambuta na biso mingi bazali awa basi babanza likambo oyo nzambe basalelaki na futur te nzambe basalelaki na présent et maintenant je pense que likambo oyo papa alobi awa eza likambo ya remarque pamba te tokokozwela yango bututu mpe asepeli te elingi koloba soki asepeli te tokozwa mapamboli te yango wana na emblement na kosenga ete tata représente oyo azali modérateur ya cérémonie oyo akanisa kozwa précaution bakiti wana nyonso tobwaka yango kuna tofukama ye kaka kokopesa capacité mpo ete bakoriste bamusicien batoso parce que ntango mosusu papa eza nango faute ya batambwisi te mais bana oyo bazotambwisa mitu makasi okomona bakosala likambo ndenge papa dede awuti koloba bakosala mwa enregistrement na bango okomona bayebisi ata président na bango te bayebisi ata responsable provincial na bango te bakoya na ratelki mbongo papa okoya apesi mwa $50 mwa $20 asali kope okomona eleki yango wana likambo wana papa tokotelemela yango po ete biso nyonso tokufa na masuma bato mosusu te donc yango wana alingaki na bakisa na mao directeur général auti koloba na kuma tata mapele mosa merci papa na ndenge opesi biso maloba mpona koloba biso toza bascout biso bascout toza banyama ya zamba batotem na biso ezalaka ya zamba tosalaka baje koyemba kosala animation na zamba lelo papa ndenge oyebisi baremarke opesi na bachoral biso tosalaka animation na biso ezalaka ya koningisa nzoto na ndenge ya koyemba banzembo mosusu neti banzembo ndenge osengaka joni wayokele mwana oyembaka ozokoningisa lipeka papa oyebi te soki eza mabe nzelo totika osengi ke olimbisa biso soki ezali mabe papa olimbisa biso soki ezali ke ndenge ya baje oyo euta banda ebandeli
ndenge oyebeli yango ndenge otaka nango likolo kitaka nango na se nyonso ezali mokano na papa nde yango eloko tomeli liboso mpona koya koloba nakomba tata mwana mpe tata molimo sante ngai nazali président provincial ya Gaki papa remarque oyo osaleli biso na mokolo malelo tozongisi yambo matondi amba te Gaki etangami mpe awa ezali parmi bagroupe instrumentaux oyo ezali koévolue na kati ya église solo mpenza room na Gaki ezalaki utilize kasi na mokolo ya lelo totelemeli likambo yango wuta mbela ewutaki epai na yo moko mokonzi et surtout mpona na nkamba mpe Gaki ezali chaque fois soki oyebisi bango likambo bakobengaka biso mpe awa toyebisaki baoyo bakobetaka instrument ete ntango tozali koyemba drum ekoki kozala lisusu programme na kati ya sente te soki tokoitilizaka sente pamba te ezali na famille ya accordéon acquisition ya accordéon na mokolo ya lelo vraiment yosemble biso un peu difficile eza instrument moko tozali komona lisusu mpenza te nde lelo tozali koutilize sente kasi topekisi mpenza drum ekoka kozala programme te na kati ya synthétiseur mpe ebeteli ezala adapte lolenge yango ezali na kati ya principe méthode na kati ya lingomba nde esika oyo faille ezali lisusu moke papa tokokontinue kolobela yango po ete emonana lisusu te tosengi bolimbisi na oyo nyonso ezali komona remarque meme epai na yo moko mpe bambuta na biso bazali na biso elongo awa tozwi charge wana mpona kokontinue kotelemela likambo yango po ete emonana lisusu te na komba tata mwana mpe molimo centre papa merci ndenge autorise ngai po ete naloba liboso na yo nazali ekelamu na yo moto pamba kasi eloko nasengi naza na responsabilité ata moko te me lokola mondimi na yo nga nazosenga bolimbisi mpe naza koévolue na maloba ya groupe ya Yeluselemi chorale Yeluselemi na ratelki ezali nde kanda papa ezali remarque te po ndenge bango balobi ke esika tozali nde esika papa mfumu alongo ejangi nda kuntima abimaka na kanda moto moko akokaki kotelema liboso na ye te bato oyo bango batangi bazalaki capable ya kotelema liboso ya papa basengi ye ayoki kasi bakokaki te bazongaki nsima kaka esika yango atako kobombamaka biso tososoli yo lelo oyo kotelema kaka esika oyo otelemaka oyokaka kanda olobi lisusu ete nasepeli te lelo mpe eza dimanche papa okonvokaka bareunion dimanche te ndenge ni tobimi na église osengi kaka bamuta muntu ya bagroupe ya bachorale ya baassociation oloba olali na likambo wana te ndeko olakisa ke kanda na yo ezalaki na degré ya makasi papa ndenge olobaki ete olingaki kotumba baoyo bazalaka liboso na yo mokolo wana ntango ozalaki na komba papa diangenda yango nde olinga osalela biso kasi na mawa na yo ofungoli biso motema olobi nalimbisi bango toakompagne yo na mosala ndenge osi opesi biso kombo ke toza bilombe tokoakompagne yo merci papa nde merci na lobi mpo na bolimbisi wana ondimi tosenga yo kasi eloko nazosenga yo papa na cadre ya sécurité ndenge omoni bana na yo nyonso tozosala sécurité tokoti na bitumba ntango mosusu babuton ekokatana bilamba ya pembe neti ya basurveillant wana ekosimba batashe na mosala oyo ya maloba oyo ozoloba awa papa po ntango nyonso bana na yo ya sécurité bazotelema mama kobina te bafingamaka babetamaka batiolamaka pasi ezali na mosala ya sécurité yango nde papa bolimbisi oyo tozosenga awa limbisa mpe mayema kosalema nsima na biso mpo tozali kosatendre ke nzoto oyo tozala na yango eza na limite te nalingi nasukisa papa na harmonie papa alobi awa na service ya sécurité na profite kolobela yango ndenge nasalaka mpe mosala ya leta tozalaka na eloko tosengi conseil de sécurité yo nde président ya conseil de sécurité baservice de sécurité papa tokomi départage soki surveillant azosala mosala ya sécurité c'est comme si ezoconcerne spécialité soki spécial azosala mosala ya sécurité c'est comme si ezoconcerne protocole te
oyo protocole azosala c'est comme si ezoconcerne scout ete moko asali mosusu agangi afingi atioli omoni bokabwani ekoti kobendana sangisa biso opesa biso bomoko oyo ya soki moko atelemi tomoni surveillant atelemi biso nyonso bato ya sécurité totelemi nsima na ye po ete tosala mosala oyo ezali ya yo nde eloko wana papa na kati na biso bagene na misala nyonso opesi biso tozana na bo ya kokabwana makasi na niveau wana mais soki sécurité tozongi na bomoko bakorala wana bakoleka biso makasi te bakoteya bango mais biso mpe tokolandela mosala na yo ekotelema mbala ya nsima rapport oyo okomona na banganga ou bien oyo okomona na miso na yo moko papa epesa esengo limbisanga soki na libini liboso na yo papa mpo nakoki na ngai te kasi eloko nasengi nde bolimbisi kanda na yo wana papa pardon fongola biso kaka motema mpe te biso mpe tokobika ata nsima mawa na yo nakomba tata Molimo Santo papa olimbisa biso remarque osali ezali fondé moto moko akoki kowanga nazali te biso banso tofukama elingi koloba ete epesi ye pasi biso bana mosala na biso bobele kosenga bolimbisi makambo yo olobi papa ezali bongo ezali koyokisa lingomba na yo soni nde sungaka biso ndenge wana soki omoni remarque kolala nango lisusu te loba na biso mpo toyeba mbala moko ke ezali mabe oyo olobi ezala na miziki ezala na koyemba mpe koyembisa na badirigant mosusu toloba na bango meme na conseil na réunion moko to séminaire moko tosalaki ya censure meme badirigant mosusu na baconseil bazokoexagere yango mpe parfois ezokomonana comme si ezali malamu badefile mpe mais lokola rateleki azwi mokano ete mbalo akolekisa yango lisusu te tosepeli mingi soki makambo nyonso ezoleka na nzela ya lingomba ete lingomba azali koveye nakanisi bozoba nyonso wana ekozala te mais bazosala makambo na bango na ndenge na bango nakanisi biso nyonso lelo tozali conscient ete tozongisa pouvoir na lingomba soki likambo elingi esalama lingomba kwa koyeba na ndenge mibeko ya lingomba ayebeli yango me ntango makambo ezosalema lingomba ayebi te mbala moko eleki na télévision eleki kuna yango nde tozozala na retard ya makambo mpe makambo ebebi masumu na botutu nyonso ezoyela biso donc ezopesa biso makasi papa mpo tosalaki séminaire ya censure ete banzembo nyonso biloko nyonso wana elekaka na censure tozwaki moko na chaque groupe to na chaque chorale toyebi ete nzembo ewutaka na nzambe ezalaka boye oyo ewutaka na nzambe te toyebi mpe ndenge na yango oyo ya nzambe ekoko contredire bible te ekoko contredire maloba na yo te il faut ezala na logique epuis ntango bazoyemba fo koyoka suki ya moto ezotelema mosusu suki ya moto ezotelema te kaka ndenge wana parfois logique eza te enchaînement ezali te donc soki censure esali mosala na yango desordre nyonso wana ekozala te yango bandeko nyonso tozali awa tozali batémoin tomoni remarque papa asali biso nde epesi biso makasi ete na mikolo ezolanda meme ata lobi kuna toya kopresente baye baponamaki na équipe ya censure mpo balandelaka makambo oyo papa abeta lisusu mabaku te rateleki ndenge ogarantir papa garantir biso nyonso kolekisa eloko te oyo elongobani te na mibeko ya lingomba yango papa tozali kaka bana moko akoki kobeta tolo te ete epai na ye kuna sembo ezali meme bapied gauche meme na défilé mpe babinaka bato ebele bazosala bango baremarque bango bato bakoki kosurveille biso kopekisa biso bamosusu bango nyonso te me bamosusu meme mabina donc biso nyonso olimbisa biso tokozongela yango lisusu te lokolo obengi biso nyonso mitu tozali ya bagénéraux banationaux baprovinciaux bango nde bakoconvoke bacommunaux basectionnaire bayebisa bango mpe bazwa soki cd oyo soki nini tokobenga babenga bango batia yango bango moko balanda ndenge maloba na yo elobami mpo ebele baza na tembe na lingomba soki yo olobi ntango toke koloba image na yo eza te bakotia tembe ke papa te moto alobi bamona bayeba ke papa asepeli te ya papa alobaka ete soki nzambe asepeli biso tozwi mapamboli bosiko soki nzambe asepeli te biso tozwi nini libabe na ntango tozozela bosepeli libabe kwa koyela biso likolo ya moto moko to mibale toko kolinga te yango papa toyoki remarque ekoti biso na motema tondimi yango ete tosali mabe tomekitisi liboso na yo olimbisa biso olimbisa biso olimbisa biso tokozongela yango lisusu te moko na moko esika ezali bokonzi na ye akwa kosala yango mpo ordre ezala kimia ekwa kozala nde tosengi bolimbisi papa
olimbisa biso mbala tuku sambo na sambo na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen.